Nalingaka mingi koseka mpo nazala na kanda te. Balobi émission Pesa Posa, donc veut dire oyo eza émission Pesa Posa, eza mpona bana mike te, eya mpona mikolo. Donc bana mike, bozala vraiment distance mpo esalaka babion eh. Yo bongolanga. Balobi Jemidor TV toujours likolo. Balobi chaîne moko ya likolo makasi. Yo koza pe te, s'abonner kaka. Yo mobali oyo ozalaka impuissant, lelo okoma puissant. Mwasi oyo ozala esu na posa te ya jo, lelo na opesa oposa. Yo ozalaka branché, oyo ezalaka émission mingimingi ya bacouple, ou bien mobali azoprépare akoma marié, ou bien mwasi azoprépare akoma mpe marié. Donc naza vraiment na posa na bino na micro. Omoi nde tozala boye, tomiyeba mpe nyonso te. Donc oyo oyebi te, yango nga nakokomplete vraiment mpo na yo. Émission Posa elobi nini? Eza émission moko boye epesaka posa biloko ya nzoto. Ndenge naza boye, naopesa posa. Yo mpe mwasi, il faut pesa posa na mobali na yo. Mobali mpe, faut oyeba kopesa posa epai ya mwasi na yo. Lelo émission na biso eza kaka naosala pratique ya kopesa les quatre positions oyo mwasi apesaka posa epa mobali. Bozalaka branché. Un grand merci na mobose papa de Ondinga, le grand archiviste. Balobi boso aza toujours likolo. Un grand merci na mama Bita Nzinga. Etalaka bango baza bamarie, sans oublier Héritier Matengo aza wana na bilili. Siko toli tobanda makambo na biso ya bien. Émission Apesa Posa eyelaka bino makambo ya sika te, me makambo ya bien. Donc quatre positions oyo mama okopesa papa posa. Nati na bino nini? Tobinaka eteko. Eteko ezaki ere mama, papa aza likolo na yo, ere ozobalola yo, tobenga eteko. Obalola, opesa papa posa. Mwasi azalaka para commando te. Ekozala papa, il faut lembaka, il faut lembaka. Basi mosusu bokomolinga mibali ya baintérêt, me na olobela bino. Premièrement, ezalaka bolingo. Oyo vie nanga bino efile ayembi, nayebi bozotuna aza na nini. Bolingo o ana eloko taka na bolingo, bolingani vraiment na kati ya motema. Siko ere bwala papa bofete sentiment wana, ata babrake o arme alme obatie boboma kaka po sentiment ekangama toi, ekangama miso, ekangi miso, osenti vraiment. Ah, surtout so likemba papa eza préparé yo. Siko na mbeti so olali heure mo mwasi alalaka, omoi olali couchette, ozwi makolo, ifo panza yango mpe omaiteli papa likolo. Papa sikoyo na butu, soki mwa mposa ose soulage, akiti likolo malembe, après akesi kose soulage. Heure aya moi mpena opanzi makolo, nzunga nzoma nyonso libanda etieka. Papa sikoyo oya mobali oyebi love, okota na mobimba te. Ere amoni bongo, opesi de pusa wana. Première position nga apesi, folalaka na oboye libumu na se, ozwa lolemo na ye, akoti lolemo, après likemba ni kuna ezala debout congolais, likemba mobesu na mobali. Fo ozala na likemba mobesu, likemba otela te po esalaka babion te. Sikoyo papa otala kaka ki rouge, etaleka, etaleka. Après papa sikoyo oya likemba so etemi, ere okotisa likemba. Ah, mama, oh, nasi dans olme oui, bobomaka nosenti babion, nosenti bayi, tosenti bagu moko. Eh, donc on s'est retrouvé quoi. Eh, yo bongo na likemba papa loto wana nakaba mama ndeni bapesaka papa posa. Émission mosusu tosala ndeni papa apesaka mama posa. Lelo toza nanu na ndenge nini papa, mama apesaka papa posa. Quatre position. Première position yango wana. Deuxième position, oyo olala ndeni uta batole me makolo nefu, fongola yango, otieli papa mpe likolo, eza recto verso. Olali na se, otie mpe elongo likolo, okisuba papa. Ere okisuba wana, ere atali mpenza e nzonga nzongo etalanga boye. Ta mibali baka fragile, mibali basupporta ti ndekatama likemba ti etelemi. Ere okotisa yo mpe kuna. Ah. Ah oui chérie, ça me fait du bien bébé. Puis encore, ta. Boyebi ntina basi mosusu bano kosimba nga te, kosala nga te, lokuta, monoko eloba me nzoto esenga. Kotanga likemba, kotanga lipa. Eh, basi tolinga bongo. Balobi mwana mongala toujours likolo, eh? Biloko yango ye te, eh? Biloko yango epesa posa yango oyo. Donc rien à dire, balobi nga nde professionnel. Natikela ya bongo ta basali me babana nga mosiko nazongi napesa posa. Donc bozalaka branché, bokozala jamais déçu. Tokomi na troisième position. Troisième position eza nini? Position mwasi azobota, olali mogumbi makolo, omwa njonga njonga efunga, olali poso ya boye, olalaki boye, olali boye, totia neti oyo elongi, olalaki boye, olali sikoyo boye, olali lisu boye, mais ozwi makolo osali boye, osali boye, pesaka posa. Papa alingaka amona ki rouge wana, ki rouge eloko wana epesaka bapapa bilengi, esalaki bapapa baperde, eh? Yango nde esombisa basi mapango oyo vie nanga fale mpo balobi eloko eleki diame, esombisa mapango yango wana nde makambo. Babi kitoko enga moti na présenta émission oyo. Ah, na santa ba bien, malheureusement je ne suis pas encore mariée. Balobi pesa posa nde makambo. Est ce que yo pesaka papa posa? Troisième position, lokwa mwasi obota. Quatrième position, donc ndeni okopesa papa posa, obeta biloko, abeti atali pake. Donc papa mpe bonga ere obeta biloko wana petit, vous comprenez? Quatrième position, fola na position ligrogodo. Bobi ligrogodo, olali makolo na yo, osali yango boye, osali yango boye, bondipesa papa posa. Ndenge naloba nini? En tout cas bamama mikolo oyo bozoyeba ndenge opesa papa posa te. Nayebi te, boza banzambe te, boyebi nyonso te, mais heure moko mpe faut kolandaka bémission ya mwana mongala ya Dora mpo ose retrouvaka papa ndenge aza wana. Papa alokwa mwana moke, papa aza na bebe, papa se comporta lokwa bebe. Mama, yo nde moto ogere papa, ata bala na kanda, yo nde oza so otandika nzunga nzombono, ezaka propre, esolo te, eza bien traité. En tout cas papa mamoselo teke nzunga nzombo ekita papa kanda. Nzunga nzombo nde ezali ekita papa kanda, ezolomwa bajete avant mpo sukola makayabu na omata likolo ya mbeto, il faut sukola yango très bien. Yo oza wana makayabu na ya salite, omati likolo ya mbeto, mwa basi mosusu makolo tala salite, eza normal te. Nyonso mwasi ozala propre mpo pesa papa posa. Bazo émission pesa posa nde makambo ave mwana mongala Dora. Bapesaka émission moko esangisaka bacouple, ata papa ayinaki yo, abayaki yo, mais soki oza vraiment la meilleure, oza vraiment fan, oza vraiment abonné à Gemidor TV, oza vraiment intéressante na olandaki émission pesa pusa, obatela libala na. Donc nga nde nena baconseil ya bien, nga nde naye kosangisa. Ata papa ayinaki yo, na kisi opesa yo te, mai na batechnique oyo nakota yo. Technique eza nini? Ezaka nzunga nzombo, ezalaka koto na se, nzoka nzombo ya likolo te, na mapata te, na kitoko te. Omwa basi mosusu aya mabe, me mobali abali alati alliance mpo ya nini? Nzunga nzombo eperes, mwasi akasolo bimpuka te, mwasi azala eteko te, mwasi alala ebembe na mbetu te. Ere topesi papa mposa bongo, yeba kobola papa, kobola papa makasi te. Mobali azalaka tendre, mobali alingaka tendre, mwasi te azalaka tendre, mobali mpe alingaka doux. Moi faut ozalaka douce, osentir likembe ekosi na oyo nakati po likembe ayeke ekotaka, eza eloko moko ya ngai. Héritier Matengo mpoka alinga makambo boye te, aye ezalaka ni sango, mais likemba ere ekotaka, oza vraiment concentré. Ah, tozala concentré. Exemple wa nga sikoyo na remplace nga ni mama. Naopesa sikoyo papa posa. Yo mpe aplike lokwanga obatela libala, ozala jamais desi. Okuta otanga mambo ya betise te, toolobaka na terme ya mikolo boso totanga mambo ya betise, mais ezali dégâts. Mais nga naka mwa malamu, nanga mbala motu te. Donc napesa oyo exemple: papa olanda émission na bureau, so ozongi, tiela mami mission, mpo na miniti ezali ngambo ya bamama. Tiela mami mission, yo obeta kara ese mission ya bamama. Siko nga na remplace yo malembe ndenge siko napesa papa posa. Nga siko na remplace yo, nasokoli nzunga nzombo nanga très bien. Comme kitoko, nakopoba parfum te, mai ka na savon, naobaka mpe kisi te, mai ka ya malili kaka. Eh. Après siko na propre, nanikisa mapeka na nga. So mpe esengi citron, bino bato ya minene, faut tiaka mingi citron na sa mapeka wana, eza bokoko. Eh. Opakoli citron, opakoli citron ntina nzela ya debula fufu na mpo debula fufu eza na mwa nzela mwana katikati. Opakoli citron, omati na mbeto, oza propre, oza confort, oza VIP. Nga siko na mati na mbeto, siko papa aza puissant. Émission lelo ezaka mpona mibale ba puissant oyo bakoka babeta biloko bien te. Oyo elombe na bango elembaka lembaka, ezalaka nzoto lembole lembole, ezalaka likemba otela. Ngana na mposa likemba mobesu oyo papa yo likemba etelemaka te, nga na otelemisa, ozalaka concentré. Naoseka mpo esanga babion na naposa mpe likemba soki ekotanga, eningisanga biloko ya kati, esalanga ba bayeye, esalaki na perbe yo. Likemba eza puissante, telemaka wana, ezalaka wana. Ngai na sikoyo na mbeto, parce que oyo ndosimbasimba yo yango mito ya mabele komela esalaka papa bien. Nasi sikoyo lelemo na ngai na kati ya matoi, est-ce qu'on a récupéré likemba? Papa, il faut perdre ata na mwasi na yo perdre. Eh, mwana mongai adora pro oyo abanda masolo sans tabou, ye siko en personne. Nazongela siko na ndenge ya mikolo, parce que sans tabou ekomi na bana mike baotala. Nga siko na ndenge ya mikolo wana eza kaka barespiration kaka ya mbeto to siko na mbeto. Nga na yo kaka nao raisonne siko ati nosa sans tabou siko ya bapro wana etika siko ya bana mikie, bana babebe, bana mikie bayebi eloko ti. Nga siko na pro nando caresse yo ya moko kobimisa mbo lolemo esala mobali babion abi oyo nioka to nini wana osaloka siko ere oza présence na elombe ya papa koseso baje te. Fiba yango mpo eleki ata na bombo na elengi, eleki biloko nyonso. Ofiba na elengi likemba wana siko ezala ne propre, esasola mimpuka ti yo moso mo likemba papa propre. Sokola yango bien, otia ata bajavel, baclean, eza propre, eza na odeur ya bien. Ko papa mpe parfum te, papa mosusu balinga kokata na bango ba forêt équatoriale te, tika ye ka bon. Pour forêt équatoriale ya basi mosusu balinga yango bien mpona caresse, mais ngai nalinga yango te mpona obenda yango makasi, oyoka mpasi. Faut kata kaka. Après ndio fiba likemba wana otaka. Ah, sikoyo engo mona ofiba nosanti nga mona opeka mai mo ebima na nzungu ya nzombo, ebima nga esalanga vraiment babion. Yo bongolanga ere ebima nga sikoyo naopedre wa sikoyo nzungu ya nzombo ebetaka. Donc ere ebeta bongo, esenga sikoyo likemba na yo papa, likemba ngo vive ezala puissant, esebeta wasiko oyaka malembe kona brutalité e obengano nomona okomi na esoda ete fo oyelanga malembe mpo sentime mataka niveau, mpo so oyinga sentime ba moko ekatana. Mais ere oya malembe, ere okota sentiment sikoyo emata, siko ere ekota sentiment sikoyo malembe malembe, nakomi na destination. Chéri na. Nabwaka ngambo na kobwaka liboso, ye kobanda te, mposo obandi, nga na osouffrir. Il faut o esperaka richesse na wana, mpo mai ya tobengango richesse. Faut espérer yango, espérer yango noki te. Nga nde faut nabimisa waso, nabimisi, na sentir à l'aise. Wasko so na obimisa yango, nakoka te, faut naganga kaka, mposo nagangi te, naobela estomac, tosenti lokola oétouffe nga sentiment na nga. Il faut naganga kaka parce que nakangi yo makasi, nakangi yo sikoyo, nakomi concentré. Oui chérie, vous avez réussi. Oui chérie, tu me fais du bien, ça me fait du bien. Oui chérie. Wana yo mpe oyokaka bongo, senti ke oyokomika otali pake beti ya mangango mpo posa nini osanja. Nde mosusu basanzaka eza différent. Wana mosusu ofingo mpenza bonzoto ya mama abota, ofinga o ya mama na o afingi bonzoto bati ya mama na tosala bongo mpo YouTube akoma te, olapa oyo batelema bamikolo ya mama na mosusu. Oh, je voulais bimisa champagne, je voulais bimisa champagne. Parce que enga napesi oposa wana, yo mpe ekobimisa champagne, faut ganga. Yo kangisa mobali te, se mobali asante elengi te. Mobali ata aza hypocrite, ata aza pro, mwasi otikalaka mwasi. Ere mobali alinga sanza na likemba na ifo ganga, nga na otangi susu oyo mpona miso, il faut perdre. Oh pro operdre nga so otangi susu oyo te, oza kindoki, oza fama kindoki. Nga faut otanga na osoi na miti, operdre ata babi all mare boboma ta sentiment na ata bapropose oke États-Unis, osepela koleka sentiment feti te. Sentiment eloko na eloko etutana, elengisa nzoto. Merci beaucoup bana partout. Ezaka extrait, donc toza vraiment na profondeur, basujet ebele mpona moni bacouple mingi ekomokabwana, esanga mpasi ngo. Heure na banda kosala sans tabou, bacouple ebele ezalaka ini, mais pour le moment ezokabwana, esanga mpasi nga mosiko, mpo bacouple ebele ezalaka avant bafete faut babenganga, avant bafete faut batala émission na nga. Mais pour le moment ezokabwana. Nga sikoyo naye kozongisa bacouple. Olingi mwasi no mingi, mwasi okima yo, naa na kisi opesi na opesi batechnique oyo mwasi otingama lowa sonzo. Olingi mobali nomi, mobali akomokima, mobali akomolingo no bambanda, ngai na kisi opesi te, na opesi mpo batechnique. Donc bozalaka branché toujours na Gemidor TV, babi toujours world Gemidor TV nde makambo eye na vitesse koleka. Ah, donc pesa posa, konéglige apesa posa te, eh? Po yango esala libala evanda. Taka eloko ekiti ya mobali kanda, mobali abebe ava epesa posa, mobali kanda ekiti. Mwasi opesa mobali posa ndenge nini? Il faut ozalaka branché longo na mwana mongala ya Dora. Balobi nga ne Dora, bana mongala baebele. Merci beaucoup na bino nyonso, merci beaucoup na bino bozalaki mposa vraiment opanza teke mérite matengo telema azalaka sango aokoka te. Alobi heure ezaka likambo ya heure wana. Tokuta la prochaine émission elongo na nga moko, mwana mongala ya Dora. Donc s'abonner kaka bobi anima mwa bien nili par ailleurs, ozwa bilenge ya boye kuna ezalaka ngwangwangwangwa, alakisi bonzoto o eza ya sens. Yo oza mwasi na yo, oyebi daye nzoto ni ndenge ezala. Siko bolakisa mposala nini awa? Eza na éducation. Je suis là comme éducatrice de la sexualité, j'ai fait la sexologie, je suis la sexologue. Donc bozalaka branché na posa bokabwanaka te, po feti wana esalanga mo babion eke eloko likemba na nzunga nzongo ekotaka etutanaka. Ah. Bokabwanaka te, wana tokuta la prochaine émission na sujet mosusu. Bobenga, nayebi ke bafiti bokamwa, parce que nayesala binonga na otika sans tabou le jour na obala. Mais non, nabali te, na otika te. Non, nabali te, na otika te. Nayesala bino, napemi sikoyo, nazongeli mamango, mais na ndenge sikoyo ya bapro. Oyo eza émission pesa posa, mais na ndenge ya baprofessionnel, terre à terre te. Oretenir, opratique mpe ememelo un plus na couple na bino, ezala bien. Donc merci beaucoup, wa tokuta la prochaine émission elongo na nga moko Nancy Dora. Pardon, merci beaucoup na fidélité na bino. Donc mobali fo osala eblo babi oyo monoko balielaka te, likemba mpe eza biloko kolia. Linga mpe yango, mobali asanzelo na monoko esalaka babion, omelango mpe.